Wana leki na biso, leki na biso ya Wenge aza na raison na ye koloba. Comprendre? Ferre akoyemba akoyemba héritier te. Pardon? Ferre akoyemba héritier te. Na voix ni Ferre akoimite héritier. Héritier aza na voix ni. Ah, mayembaka monsieur le chanteur, yaza monsieur le chanteur. Soit monsieur le chanteur, c'est Ferre aza docteur le chanteur. Tala musicien le plus humble ya RDC ya mokili mobimba eza Ferre. Ah. Musicien le plus humble abeta stade de martyr. Aleka aleka banda banda aleka na TVT. Abeti francophonie aleki na TVT. Abimisi disque aleki na TVT. Abimisi Des Arena aleki na TVT. Asali kaka promotion ya Brazza. Abengi ba Gaulois. Akomi akomi partenaire ya Adidas. So ye azali aza partenaire Adidas. Soki kala ya Ferre Gola aza partenaire ya Adidas. C'est ye déjà beta double double conseil 2 jours de lona lobi. Toye mlongo so so bobi kenela ya Ferre alandaka ye. To mlongo so va va moko normal. Zikida beta deux conseils 2 jours landana. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Bijou Belesa, garçon suisse, Mary Sindani, Lili Sindani, Lasconi, Mobutu, oh, oyebisa, Nashu na golfe na aux États-Unis, oyebisa, Manix Mambina, Christophe, oyebisa, oyebisa, Honnête, ele oh, oyebisa, Milandu, Milandu, Audace, oyebisa, oyebisa. Voilà, vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, bolanda biso partout dans le monde. Awa na concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Bonjour ou bonsoir et dépendre la wapi. Bokotala biso awa en direct na concept Touch TV avec Alex Mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit mwana nzambe, votre domestique est toujours là pour vous servir. Vous partagez la vidéo. Les bosalaka yango esala pour toujours plaisir. Un grand merci na Jérémy Nzazi la poudre, l'assistance. Merci infiniment na maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milan, big dédicace à toi l'unique et le seul président. Depuis Evry pour Couronne, là je parle du président Jacques Karadino Bravo Miye, et bazala na bango 50. Président Jacques Otala biso depuis Evry pour Couronne, bana Evry tout. Napesi bino bambote namoni agence de construction Betsalel All Buildings balobi mpona kotonga vraiment ba immeuble ya bien ya sûr ya sûr, bocontacte agence Betsalel All Buildings. Là na profite kopesa mbote na le directeur général architecte Innocent Mouchi azolanda biso depuis quelque part. Un grand merci aussi Grady Kianda Mobutu depuis quelque part ozotala biso. Olivier Nzingix le pauvre de la ville, papa na super injure, dédicace na yo. Sans oublier Mayolande Juliana Nzita, autrement dit Mayoyo, motema ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda. Merci aussi na cadre kitoko oyo na espace comme kitoko bomona vraiment toza occupé na sanzete chez Miss Delo a vraiment na Movenda, donc pene pene ya garage na biso chez Maître Delo. Donc pour bongisa vraiment ba jeep américain, boya kocontacter vraiment Maître Delo awa na Movenda, ezala vraiment bien. Ah, vraiment soki oyo na ba jeep ya toute forme ya marque et tout, ozwa vraiment solution. Na annonce ya vidéo bocomprendre eza bongo na star de la soirée Kamel Makuta. Komesa de jomona bomoni boyebi ke tozosola masolo ya Ferre Gola de nuance babi l'homme de double Adidas Arena. Tokosola bango bango ba actualité eza ebele na ba kisongisongi mpe tokota po esala vraiment bien. Star ya soirée, bonjour. Ouais, bonjour Alexis Ngandou, le Benjamin de la presse. Donc, bonjour na soirée na biso. Bonjour na Sandrine Miss Bello, donc grand prêtre mère, moi ça vimba, moi ça tonda na Movenda. Ah, espace ne moi kitoko na Movenda, donc Sandrine Miss Bello, donc moi ça tonda. Bonjour na maître Gelor, donc ye Nzambe ya Ford. Ya la musaka ba explorer, ba expédition, donc la musaka ma américaine, donc ye nde makambo. Donc Merci na René Vita Toto, donc mvandu ya lelo ya mama Ornella. Merci na Jérémy Donda Toto, merci na masa na ngai Trésor Bososondo, mama Kula, papa na Mendy. Donc merci na petit na nga Pole Polesha, donc on a petit pene ya kasi. Merci na président Dao. Donc wana mona déjà que non moni que na président Dao base fit déjà ya kovanda avec l'intendant puissant, donc Glody Vangu. Bonjour na petit na ngai Brunel Kabangu, donc voilà quoi. Voilà, santé de ministère à soirée. Non, santé pena pepele nzambe azobaki oyebi kaka. Voilà, par rapport à l'actualité, la ngai tosolana par rapport à l'actualité, tomoni Jésus de Niance Ferre Gola en pleine ba signature ya ba contrat, tomoni en collaboration na Adidas, et puis déjà artiste azalaka azalaka déjà ambassadeur ya Illico Cash, mais esa mo ba polémique ebele. Peut ko expliquer biso Adidas yango ya Ferre Gola eza ndenge nini? Eza collaboration, Ferre Gola akomi partenaire, donc akomi marketeur, ambassadeur na Adidas, ou bango ekenda ndeni? Parce que etia mo ba confusion ebele na mitu ya ba Congolais mpe ya bamélomane ebele. Donc nayebi te soki esala esala bango, eza confusion, eza vertige. Par rapport ya Donc bandimaki te par rapport ya silence ya Ferre Gola, artiste ya Ferre Gola akozala na partenariat na Adidas. Donc bandimaki esalama te na mo, esalama te na baartiste ebele. Vraiment, musicien congolais basala asala partenariat Adidas ya Ferre Gola. Adidas amoki ke non, azwi musicien, abeta concert, premier jour sold out, atie deuxième jour sold out, elamba etekami, etekami ya danger. Abi te, fona aza na moto, okende aza na moto, moto nayeba makambo. Donc Ferre aza na mpona yeba makambo na Adidas. Donc ekoma sikoyo Adidas Gola, donc eza Adidas, ekoma sikoyo Adidas Gola, donc oza bapartenaire na Adidas, donc voilà. Mais bato ebele baobenga ngo Makiona, balobi artiste azokende kaka kowelisa nde. Tolanda baanalyse ya bandeko ebele, baobenga ngo Makiona, balobi eza nango artiste azokende kowelisa, bazwi ya collaboration te. Peut-être on dirait nde neti kaka bazalaki na mondele ya Adidas Arena nde bakolo Adidas vraiment te. Adidas, non, si vous faites des confusions, arrête de faire des confusions. Adidas Arena eza Adidas, ozo comprendre, eza marque ya Adidas nde esala Adidas Arena, esali esala Adidas Arena. Comprendre, eza sali moko boye teke no munde Adidas Arena mosusu, munde Adidas mosusu, non, ezaka mondele moko, mokolo azaka moko Adidas. Ebosala bino confusion te, bozwa vertige te, bozwa palpite te. Miss Delo, moi, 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 balater, moi, balater, Miss Delo. Donc bosala bino confusion te ke no te, boye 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 te. Signé a partenariat na Adidas, na Adidas Arena, na Adidas ya bielamba, Adidas original. Le poste yango il faut na France, États-Unis, Londres, Canada. Donc oyo awa, oyo Adidas moko ya loyengi te, wana kosomba te. Namonaki no ekomi Adidas Gola, donc esala bino vertige te, embouye bino mitu te, po ezala bino à l'aise. Donc ce n'est que le début, ozo comprendre, eza na kaka ebandeli, mpo bosengaki date, totie bino calendrier sikoyo na makambo. Donc lelo toza na Brazzaville, lelo toza na Pointe Noire. Oza te, autaki, omonaki nani, Ferre autaki Espagne, osigné bacontrat, todévoile yango après. Ezalaki Inde te? Te. Parce que bato ebele babi on dirait Jésus de Niesaki Inde, ake kolamusa susu bamakambo. Non. Ndenge elobani na baréseaux sociaux. Non, ezalaki na temps réseaux sociaux, eza bato bamesana kosala biloko ezangazanga ntina. Ferre Gola azalaki na Espagne, osigné bacontrat ebele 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 ebele, todévoile yango après. Donc bino ozalaki na besoin ya date, miso otie soko calendrier, so bino pota na calendrier, so bino oza na badate, badate moko boye mpe inachevé, donc bo achevé yango te. So oza soko totie soko calendrier mobimba. Donc toza 2 jours na Bra, tomingi bato ba dd, toza lelo nalobi na Brazzaville, apo tozongi awa, conseil de revoir ya biso, ya biso bato ya Congo na bato ya Poto. Donc voilà, donc wana obengisaka bagulwa boya pena ebele ebele. Donc 12 000 place wana, akoka place wana ekoma place moko lokola 50 000, donc ekoma mena moke ya kosalana te. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup, star de la soirée. Après avoir komona makambo, bafoto wana epubliame ya signature ya contrat ya Jésus de Nias, tomoni bafoto etamoni na baréseaux sociaux il y a 3 ans passé ya artiste na biso Fally Ipupa Aigle, ye mpe azala na bato ya Illico Cash. Balobi ya rien, rien de nouveau. Balobi bapassé ya Fally Ipupa eza baprésent ya Ferre Gola. Nayebi toko réagir ndenge par rapport baréseaux sociaux nde ebimisi bafoto wana mpe ya 3 ans passé, artiste Fally Ipupa azala mindele na Illico Cash, asignaki bacontrat mpo comme ambassadeur mpe ya Illico Cash. Balobi rien de nouveau sur la terre esi bapassé ya Fally Ipupa, yango nde baprésent ya Ferre Gola. Azalaki mpe na bato ya Adidas mpe. Ah. Azalaki na bato ya Adidas. Différence ekoti wana. Soki bapasse bapasse ya jeune wana, eza baprésident ya Ferre oyo otanga wana. Aza quand même artiste à poids kilo. Mais aza jeune, non? Aza jeune. Te, jeune ezalaka déjà so 40, suka ya 45 ans, déjà dépassé 45 ans. Adépassa. Adépassé de 45 ans. Bon, Antioche wana, so bapasse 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 na Antioche wana otanga, so ezali si oyo otanga, so bapasse na eza baprésident ya Ferre Gola. Soki bandako ya Ferre Gola atonga lelo, bamituka Ferre otambola nango, eza bamituka atambola nango kala. Bandako Ferre Gola avanda lelo, bandako avanda nango kala. Totika, totika, totikaka kovoiler face, totikaka todistraire peuple te, todistraire peuple te. Oza comprendre? Ferre Gola azala ambassadeur ya Lico Cash, akomi partenaire ya Adidas. So ye aza partenaire ya Adidas. Soki kala ya Ferre Gola aza partenaire ya Adidas, c'est ye déjà beta double double conseil 2 jours lelo nalobi toye biloko mosusu. So bobikene, Ferre alandaka ye. So biloko mosusu, bava moko normal ziki da beta deux concert 2 jours elandana. Déjà beta concert 2 jours elandana siko. Voilà, so Ferre alandi na ndenge nini? Eda beta soirée lipanda, yeda beta Stade de Martyrs, tika ti elobetaka ti lelo na babar, na baterrasse. Yeda beta Zénith de Paris, tika ti elobeta na babar, na baterrasse. Na baconcert ne mpe etikala. Etikala wapi? Tovandaka ngana. Toyoka, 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 tozala. Toyoka mpe toyoka. Zela, toyokaka net par exemple lokwa bason ya bacadena ebima, ezalaka. Ebimaka. Ti lelo toyoka yango mpe betaka na wana baterrasse. Ebele. Alexis Ngando, il faut pas confondre rêver sa vie, vivre ses rêves. Nyonso mo mpo baloba yango. Moni Ferre, Ferre, Ferre aza na bacapacité moko oyo jeune ntango akóma nango te. Ferre aza na baperformance moko boye musicale oyo jeune ntango akóma nango te. Ocomprendre? Dynastie na terrain ti dynastie na terrain. Oyoki, oyoki balive ofere, abeti live, machine te. Oyo nzembo okongo programmation oyo boyeboye, non. Ferre abeti, Ferre abeti bino balive, drummer abeti bina drum na ye, soliste abeti solo na ye, bassiste ye, mbuta mbuta abeti tous les 42 chansons live. Ata nini moko eza te, programmation moko eza te, machine te. Nde moko betaka programmation. Duki omona sikoyo na baconcert bakoka kobeta te, machine eleki trop na studio. Mais totala baconcert artiste oyo tobeta mpe na ngambo ya babraza, bapoint noir kuna, tomoni abeti balive pene ya solosolo. Baconcert etikali, batemple ekomi na niveau ba 5000 dollars. Alex Ngandu, na ye so eloko moko soki abeta Stade de Martyr, ekanga actualité ya 9 mois mobimba. Oyebi, soki abeta Stade de Martyr, ekanga tota 9 mois. Oyokaka stade, oyokaka Stade de Martyr, yebika Stade de Martyr esala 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 actualité wapi? Oyoka, oyoka, oyoka yango wapi? Atobeta 3 Adidas Arena, 3 Adidas te, pardon, 3 Arena, oyoka yango wapi? Lobi kosala bongo bongo concert ya générique te. Tozoso, non, Alexis, toza déjà mikolo, bakokosaka te. Demona concert ezalaka na générique, concert ezalaka na baseben, na batanfo, ezala na générique te. Ozomona teke so yango, so yango, so yango ebima lokola eza na Amérique. Opane bato bayemba lokola baa na Europe, na France, omata ya différent. Tala bena concert omenake, non, tala nini nini oyo te wana omenake so eza na Amérique, bato babina na babina na Europe, eza boye, babalana te. Oyoka Zénith de Paris, siki koko balobi siki koko koko ti etikala oka salemaka te. Bato Ferre eza na ministère congolais moko te po ayembaka, bato baolela lokwa Ferre. Soki ayemba, alesaka bato, bato baolela mwa mobali olila bachar de poule. Donc te, nalobaka bien, nalobaka bien, bilanga. Tomona mpe so baoyemba, omona bafan mpe. Baolela. Bilanga botikela bakongo, kwanga botikela bateke. Moni miziki, voix botikela Ferre Gola. Ozo comprendre? Miziki, voix botikela Ferre Gola. Ozo comprendre? Donc bilanga botikela bakongo, kwanga botikela bateke, masango botikela baluba. Ozo comprendre? Ankoro botikela bato ya Lubumbashi. Ozo comprendre? Ankoro botikela bato ya Lubumbashi. Musique botikela Ferre Gola. Donc Ferre mutana na musique ya Congo eso motekeno, motekeno. Ferre a likolo mikolo nyonso tomona bomona teke Ferre mikolo likolo makasi, a likolo. Oza journaliste, oremaki yango déjà, mozokenda nde koloba te. Te, biso toosolola, toosolola par rapport mpe ya terrain nde tomona mambo évolution ndenge etambola. Mais yango so terrain mikolo ya Ferre na Ferre, oza place moko te koloyoka Ferre te. Partout oyo na réseau sociaux, Ferre. Okende partout, okende mabar Ferre, Ferre alingi bato te, baplace nyonso. Osali deux sorties médiatiques ekei inaperçu, Ferre na alobi eloko moko te. Tala musicien le plus humble ya RDC, ya mokili mobimba eza Ferre. Musicien le plus humble, abeta stade de martyr. Aleka aleka banda banda aleka na TV te. Abeti francophonie aleki na TV te. Abimisi disque aleki na TV te. Abimisi Adidas Arena aleki na TV te. Asali kaka promotion ya Brazza. Abengi ba Gaulois. Okomprendre? Soko bino bosali na bino te, excusez nga, pardon, jeune wana asali deux sorties médiatiques balongola akota Adidas Arena, akoki kaka te, atindi mutu na ye susu, mutu na ye susu atakufela oyo ya kitambo ya fulu wana, liboma na ye wana, atindi susu ye deux sorties médiatiques, bakoki kaka tota Adidas Arena te. Omonake no Ferre aza na puissance a likolo. So nabia moni makambo ezalaka temps na époque, moni mokolo tonga ya récupéré tonga na ye, ozo comprendre? Mokolo tonga na récupéré tonga na ye, donc yo oza mpasi otonga, oza tonga otongela te, donc oza na temps mosusu ya kovanda oconcentré ndenge na osala susu mpo lobi nabima susu boye. Lelo kosala susu lelo te mpo esimba te, ata obimi 20 fois, tosali 35 sortie médiatique, okoka te, to nde emati déjà, donc esili. Donc Ferre aza na makambo ya makasi, oreille mati likolo mabe komeka, azongi makambo na ye, donc ya mokolo azongi makambo na ye, donc esili. L'autre na Brazzaville, l'autre na Point Noir, l'autre na Brazzaville, ozomona les 13 oza après concert de après les 15, les 18 baya bavoyage, bake mosala, bake mosala de service, donc voilà. Voilà, tosolola mambo ya Aqua Splash. Eza mpe espace moko eza tellement monene na niveau ya Kinshasa awa. Jusque là, évolution nango nayebi te, star ya soirée, tokomi na évolution nini? Parce que tomoni batiaki mpe bapoint de vente, bayeliko cash ezoteka babillet ya Aqua Splash. Est ce que tos'attendre mpe ke Aqua Splash wana ekorefoule bato mpe kozala nango ya concert moko kaka mwa telke bato ndenge nini? Na omoni biso na ta distraction te, biso ozali bano bazala mayele na kati na batricheur me bagaulois eyebana ntango tokeke baclasse, baécole primaire, mona aya mayele makasi, aderangeaka. Donc du coup soki olandi ye, yo ozwi te, azwi. Biso oza ndenge wana, gaulois tozalaka ndenge nini? Soki ochrétien koto tobeti yo, tobeti koto, tobeti yo, tobeti koto, biso odiminaka, todiminue bati koto. Ezala plein, biso tozala ebele, biso bagaulois toleki mokili mobana ebele, toleki tous les artistes, baartiste, baartiste ya monde na bato. Même Werrason, parce que majorité pire toyebi eza epa Werrason. Te, wana wana papa. Te, bino boleki mokili mobimba, majorité pire c'est Werrason. Nabia même mpe Werrason ke bagaulois bazalaka ebele, même mpe Werrason ke bagaulois bazalaka ebele na kilelo, bayeki bagaulois bakoma ebele. Donc c'est ça, donc eloko asali te flash eza na plein, tosala plein moko ya kosakana te. Taka déjà ke non, on évite à toto vendre, donc aosomba déjà 500 billets. On évite à toto. On évite à toto, donc vendre wana wana partenaire wana na partenaire ye asomba déjà 500 billets. Donc d'ici la lobby, bon, d'ici lundi asomba 500 billets mpona bato bakende place, donc toza déjà, toza ebele, comprendre? Donc napesa mpena merci makasi makasi na masa na ngai ya de balei lei avec ya de balei du chef. Donc merci na Christian Luindama, deuxième foot, deuxième sportif, on peut oyo s'investir donc na santé quoi. Christian Luindama aza premier joueur footballeur congolais oyo asali hôpital ya monene, donc eza capacité ya ba Bangaliema Center, eza capacité ya bambuta ya moto modike, eza baambulance, eza babiloko nyonso, donc eza mpena complet, eza na nyonso nyonso vraiment. Donc nazo remercier ye. Donc bana Mbinza balela makasi po eza mpena eza miroir ya Mbinza. Donc Christian Luinama, donc bamerci ebele. Star wana mwa sikola international John Nekadio, donc wana komeka te, pioche Kambujila, donc wana dégâts. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup, star à soirée. Malem malembe tokita, touti kolanda basortie médiatique ya artiste Héritier Watanabe avant akende na niveau ya Europe. Question moko eyelaki ye par rapport à différence entre Fally na Ferre Gola, apesaki oyo alobaki oyo oloba entre les deux artistes, eloko ecrée mwa polémique. Artiste alobi bango mibale makambo basalaka, donc nde bayembaka, nde bayembaka, ye aza na capacité ya koyemba babiloko bango bayembaka, mais mpo bango bayemba ye eza mpasi. Yo teke gaulois koyoka Ferre, Héritier nalobi biloko wane wana. Nalobi Héritier Watanabe. Héritier Watana balobi ya koyemba facilement biloko ya Ferre Gola, mais Ferre Gola mpona yemba ye eza tout à fait un problème. Oyembe vraiment facilement te, nayebi te soki oloba nini. Non, il peut avoir raison, ce monsieur. Donc wana leki na biso Wenge, comprendre, wana leki na biso Wenge aza na raison na ye koloba, comprendre. Ferre akoyemba Héritier te. Pardon? Ferre akoyemba Héritier te. Na voix ni Ferre akoimite Héritier? Héritier aza na voix ni? Mayembaka monsieur le chanteur, yaza monsieur le chanteur. Soa monsieur le chanteur, c'est Ferre aza docteur le chanteur. Ntobi na bato tola bien. Nabi to nabi le mal na biso bacongolais, toyebi vérité, mais tovoilaka mo face. Ozo comprendre? To so Héritier alobi eloko mpona tala émission yango te. So Héritier abike no papa Sango, so Héritier abike no, napesi Sango mokonzi mbote. Donc so Héritier alobi ke ya koyemba Ferre, Ferre oyemba ye te. Donc eza usage défaut, donc eza basubordination, eza basubordination. Héritier débordé, moni nata normal. Tala chanteur lokola ebolo te, ozatali dio, bato dio, bato bazelaka ya dio ebolo te na Ferre. Bato bayemi ba dynastie. So Ferre ayemba vo ebolo te. So boni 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 po Héritier aza voix ya Ferre, mais ya moke nango. Héritier ayemba voix ya Ferre, mais ya bébé nango. So Ferre aza voix ya papa nango. Héritier na Ferre baza voix moko, mais so voix ya Ferre eza boye, Héritier eza boye. Yango alobi ke no, akoimite Ferre, Ferre akoimite ye te. Donc atiaki no asemeza te, Ferre aza likolo na ye te. Nanga alobeli Ferre aza likolo na nga te. Ota elongi moso nabi Héritier banda, non, Héritier banda Congo ebanda, Héritier na bima meilleur chanteur Congo te, meilleur chanteur congolais te. So Ferre abima plusieurs fois. Oza comprendre? Héritier na bima meilleur chanteur ata une fois te, na meilleur chanteur ya maison mene eza bimango te. To nini mo ebimi bo tosolola bien na Héritier. Ntango baFerre bakei, comprendre, ayezwa bato baso baleki na voix loka batade de Montikili na te. Tosola bien, tade Ferre oyo abengaki pe machamo cantique de cantique. Héritier maloko ashika tade te, Héritier maloko Emilia te. Héritier départ affaire nga azwa mwa mopepe, batade bayaki wana, bamiel de son bayaki wana. Po Héritier maloko ya miel de son te, soki bien. Ntango sikoyo bato lokola bamiel de son, batade de Montrikile, baemelia baorespecte Ferre, babanga Ferre. So boni ye osali bongo, moni moni nzete baokata eleka aza moki botana makelele. Donc disque ebimi esimbi te, kolekaka ya batv vertige moluka bilobaloba. Nabi ya Ferre asa disque esimba ya Ferre aleka na émission. Chemin de la gloire esimbi te. Bo ezoka yango wapi? Ebeta te. Te, jour nayoka nakopesa remerciement. Moi biloko Fabregas nayoyokaka yango mwa ndambo, nazokaka Fabregas mwa ndambo. Tala vertige ngo esaleka émission ebele ebele, aleka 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 ti mpo ayambe na émission na yo. Eza na niveau moko ya se ya kocompare na Ferre te. Ye moko ye puissance ya Ferre na biya tosola pena na bien maison mère, maison mère pena tozala na maison mère. Avant tosala kele, esala micro place nini? Azala micro te. Totanda bango bana otandana ti Serge Adjani, Serge Mabiala, Ferre Gola, Lacoste, JDT, nani oyo, Babi Ndombe, emeli ota na oyeba koyemba koyemba. Soki aza na micro place nini? Tolo clip ya fille ya maison mère wana ezalaki wana, eza na micro place nini? Adjani, Serge Mabiala, Ferre, tozwi koto Lacoste, JDT, pata Lacoste akei, Emelia, Babi Ndombe, eza na micro place nini? Na mwa molobela babuka aza na micro place, ye aza na micro place nini? Départ ya baFerre eza elingaki epesa ye mpifo, mais ntango ya baFerre bakei, baLacoste bazongi lisusu, mopesa oyo totufuma baemela baza tade lisusu aye me lisusu aye carrément lisusu etufuma ya makasi. Kitembe na kitetina nde misalaki ye ameka mwa komeka kobima, mazali kaka na se baye bachante. Lomoni lelo ekoma nango TV, nakobenga yo na ye, nalobi na yo, nakoloba ya ndako nanga. Sotanga lopa ba grand chanteur ya Congo aza même pas dixième na ndenge abe tosola. Soki natanga motangela o soki liboso, mais chanteur liboso na Ferre Gola oyo ozwi naye sikoyo nano classe. Lelo sikoyo ozwi nani oyo? Bamanda chance so babendoson, ozwi bapacheko, ozo comprendre? Oyo ozwa banani, baemelia, balacoste, baadjani, bave na biso nani oyo, ve na biso nani oyo balonga BCBG nani? Oke na belge, ozwi bagili kibens. Ba Rio, okoki banani, ba Shai Ngenge, sango na ba combien? So otie otie na niveau ete na place te tosola bino bien. Ntango te bafere babendo banani o ate na tie bashili te non mpe kuta te basala mabi ala kuta non mpe te. So otie ete na niveau nini? Bokomisa ete nani? Otie boyi bokasaka na place nini? To tosola bino fere oyemba opompe awa. Otie otie place nini? Otie te. Oyo akota wapi? Wana te, wana ezalaki album basalaki yango, babimisa Feritier mwana ntuka na bango ye, tobimisa mwana, babimisa babimisa na bi album kaka wana ya lakele soki ata deux chansons na ye moko, Victime d'amour na Shetani. Comprendre oyo Rabia, chef d'orchestre, po osala ye, faut oyemba na petit odi yo, po osala ye, obimisa ye, yango bayemba na nostalgie. Donc ezalaki no pour de pousse faire atie mpo bayeba Héritier lelo. Osoka ya betaka awa, moto akobima eza ebota bima na fere, na fere ti nde basala ti fere afula abimisa ye, ebe fere afula Héritier. Nabi na ntango wana fere ayemba, Héritier ayemba koleka fere na ndenge na ntango wana nanu Héritier auti na école maternelle. Amati na bien po baka ti lelo, ti lelo po baka fi ti lelo fere azalaka diable na vocal. Ozoka nzembo bayembeli ya bayembeli nini te awa, wazwa se bavocal awa. Rumba Rumba Forever, oyoki vocal ya Fere? Oyoki vocal mpo maka Fere aza artiste? Oyoki vocal ya Fere? Héritier opesa vocal Fere, vocal na age wana, ntango azalaki na age nini, azalaki ndenge nini, azalaki na barecherche nini oyo apesa Fere vocal? Donc oza mwana ya palais, oza mwana ntuka oyo tomema bafere, bamema yo, ovanda na ndako ya bafere, otama mituka bafere, olia fu bafere, batika ono atika bana bafere na classe. Donc faut ozala poli ntango ozoluka moi TV, yango ekita ematisaka. Ntango ozoluka obima, zala na parole nini ya bien, kobima obimela na TV. Ozo comprendre? Bafere baza ba icône lelo na Congo, omeka te. Fere aza plusieurs meilleur chanteur ya Congo, Fere même meilleur chanteur, meilleur artiste africaine oyo tina tina pa komi te. Fere bazwi ye na festival ya Couleur Café, abeta 2 jours, oyo eti akomi nano te. Soka na Congo moko bayeli te na Fere. Fere abeta double Adidas Arena, oyo eti akoma nano te lelo. Fere abeta Zénith depuis 2010 ti lelo, 14 ans eti abeti na balanda sala eloko moko te. Soki abeti Stade de Martyr, abeti Stade de Martyr 25 personnes, soki abeti Stade de Martyr refoule. Oh, même, ah, na bien, laissez les enfants jouer, tika bana basakana. Voilà, merci beaucoup Star à soirée. Tokomi biso vraiment vers la fin, mais question moko ya suka. Tomoni mwana ya artiste na biso Fally Ipupa makotisa misi mpe nzembo moko, nayebi te take mpe mwana ya mboka okoloba nini par rapport ya nzembo? Non, nayaki yango te. Nga na conseil, soki faka abimisa, aproduire no, asoutenir no papa. Papa, papa akwei makasi. Donc papa akwei makasi, fa epole no papa oyo abimisa susu oyo tofe papa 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 olinga te oseta ya okeni mwana pa keni, donc tofe kaka mpe su mwana. Donc ekoma gia papa na mwana, donc azoka nano na ghetto, nano ayekola nano su bien bien. Voilà, tout le monde a retenir nini et puis ba dédicace to kabona. Donc tous les Gaulois, en tout cas merci na papa Hervé, le Gaulois suprême. Donc toza lelo na lelo na Point Noir, donc ekoyinda mabe osakana te. Donc soki apesaka cours na chaîne, apesaka cours na ye lobi, so toza na Brazzaville wana. Donc 2 jours elanda, tomingi bato badouble pere double soki pere double abetaka ba double double double. Après les 13 akola fashion, soki na tous les côtés soki tobana ebele, toyaka ebele, tozala pena to avaye place wana ndenge osaka te, francophonie ekosa. Donc merci na nga nyonso napesa international John Ndekadio, donc Eric Adeba lady chef, donc Jérémy Donda Ntoto, donc mon patron privé, donc big up à toi. Donc namona pena Chubale Bambonge Fasi Mobato, donc Songa wabenga Muga wabenga Lewa Manjo, namona wana namona so Chris Kidoda ya nono, donc Chris Poiti, namona so RM ya bajogo, donc Rolin Maluda, napesi bambote ebele ebele, bato nsima pipo, bambote ebele ebele, Patrick Pezo, never give up. Donc bambote ebele bango siko base base fito, donc evanda bato vanda na base fito. Donc biso toza pena na président dawa azali wana, letanda Glodi Vango aza wana. Donc napesi bwaka lokolo aimons nous vivant, donc bwaka lokolo aimons nous vivant. Nabengi so nafuta, nabengisa yo soto officiel nango eza samedi, tobeta match na terrain fante na pante wana. Bwaka lokolo aimons nous vivant, toza wana biso tobeta match na terrain pante. Donc na bana nyonso alista wa tomona, namona déjà Diogo Aristote Christopher Samango ya avec club. Donc napesi wa mbote ebele ebele, tomona pena. Donc Petit na nga Joël Kabemba. Donc bambote ebele napesi bino, donc kamwa napesi bambote ebele. Donc petit na ngai Polesha Brinel Kabangu, donc X Bayombe, nabosanaka te X Bayombe, le grand X, donc partenaire na ngai, tokanga mwana ye quoi. Donc merci Alexis Ngani. Voilà, merci beaucoup Star à soirée, na ton perception, grand merci na bato tout bazwaki tanta na biso aujourd'hui, nzaz la foudre na disponibilité ya assistance ozalaki nango. Namoni Nathalie Ramazani mwasi Nzambe, mama na Maëla Onya, mère de la millionnaire, motema président William Ikona depuis Colorado Denver, maître juridique Dubiel Kadima, le roi de Salsa, deux fois cara canadienne depuis Ottawa, papa na Jaden, motema Luscop azotala biso, mon vieux Guilel Lususu, papa na Kiliana Jojo Achenya Wada Station Express, big dédicace na yo. Ozali tellement ebele. Noeli Lupini NL Delix, ndenge nabosana Noeli Lupini NL Delix, big dédicace na yo. Sans oublier l'international coach Chris Diogo, René Makondele Air Mac, donc biso mo vraiment ya kati, René Makondele Air Mac Diogo plus coach, big dédicace ozotala biso depuis quelque part. On fait Papi Mwakala la carte Ikandi Banga ya suka na suka na président Jacques Dominique 50, président Jacques, aïe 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 aïe, nasukisi libanga oyo, autorité morale, autorité morale. Miss Delo ya Mbiji, Eli Welo ya Bawelos, Sandralina Welo ya Bawelos, autorité morale, libanga suki ezalaki ya yo. On se retrouve à la prochaine, ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo mana na vita ye mazembe na lipopo Bijou Belesa garçon suisse Meri Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa National Golf na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Christophe, oyebisa oyebisa Onete elekuve o oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa oyebisa Lubimui Oashiko yosala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano.